et shalom au nom de notre Seigneur. Je suis le pasteur Godé Mavoula qui vous invite à venir à visiter notre page, notre chaîne de télévision pour suivre nos prédications, nos enseignements et tout ce que l'Éternel a donné pour l'édification de son peuple. Je vous demande vraiment de vous abonner massivement et je sais que vous ne serez pas déçus. Que l'Éternel vous bénisse parce que nous sommes arrivés dans des temps très difficiles de l'humanité et que le peuple doit connaître la voix vers ce temps du soir, la voix de son époux, de son maître. Voilà pourquoi nous vous invitons à venir très nombreux et visiter notre page de télévision Madrango TV. Je vous bénis au nom et massivement de partout où vous êtes à travers le monde entier. À Brazzaville, en France, en Guatemala, à Hawaï, à Saint-Michel, à Singapour, en Asie, Amérique latine, partout. Parce que cette émission, ces informations vous concernent tous. Parce que là, cela concerne les enfants de Dieu, les nouvelles qui vont encore transformer les gens, la lumière que l'Éternel a donnée afin de façonner les âmes pour les préparer pour l'enlèvement de l'Église. Je vous bénisse et je demande d'être là et de suivre ces programmes, car dans ces programmes, il y a beaucoup de choses qui vous concernent et qui concernent votre édifice. Oyo bokozali baku ya kolanda ngai moumbu nabino serviteur de Dieu Godé Mavoula na télévision na biso Madrango TV ba oyo nyonso to baza na Facebook boyeba na kokota na kolanda ba information ba prédication il y a ba vidéo makamu nyonso tout oyo ezotala lisanga to ba programme za mapesi biso ba enseignement ya malamu et ko préparer bon na biso pona kokuta na nkolo na sengi bino bokota ebele pona kolanda ba programme oyo et nzambe aza na rendez-vous pona kopambola bino na nzela makambo oyo salité alors la solité mais so ba église comme nzambe ya komo ka soli ya komo banga batu baba nga nzambe ya komo banga batu ya zo ko lobate et ça bitumba ne va pas le bien aza na posa comprendre na makomi ya comprendre ma comité et ça bitumba ils ont compris ma comité mais ça na oyena oya ye awena oya ye ya wana to sengi lisungi ma ele sunga biso mama oriente moi amen amen ndeko alobi akompenaka te ye bayinaka ye kaka alingi batume azomonaka ba retour ezaka ba haine bato bazoyina ye ndeko mosu alobi na vi na ye kaka bitumba ezosila te asala nini mpo bitumba esila na vi na ye amen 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 ndeko oyo alobi ata asali bato malamu bayinaka ye kaka mpo na ngai namonaka ke tala motu na motu tozalaka boye mutu nyonso atazotekisa oyo alingi yo te ifo monaka makambo oyo bato azotala oyo balingi ngai te okomprendre ke na bitumba ezali mpo oyeba kobondela gentil eleka na bato likolo na yo te mpo koyeba te bakoboma okaka bongo amen ngai derangeaka nango ngai te mutu soko yini ngai na okomprendre ke te mutu ayini ngai mpona tapele ba réserve mpo na ye bondelaka kaka esalelo te yo bondelaka kaka nzambe kotiko te nkola kokanisa yo mokolo moko ngai nde naza boye naza moko ya moment social makambo ongo na leka nango na vi na ngai ezalaka nzambe
eloko bonga na reconnaître nzambe abundela ngai mpo na yebi naza vraiment social na yebi ntango paster atiaka ngai ke nasala na groupe social nkolo nde moto autilisaka ye mpo modele nga nasalaka modele nakanisaka mpo na kosala kati na etonga yango nzambe abundela ngai mutu nyonso ndenge aza boye soki omoni ke bitumba ezolekelo makasi bondelaka kaka nzambe akotika yo te nkola akotika yo te akobundela yo na makambo oyo ozomwa mpe olali boye balakisi yo esika bitumba na ezali na obeta témoignage moko mama na ngai asomba lopango na ye esika avandaka ke mpe na quartier moko ya sika demi kaka me bakamami kaka mire mosusu ezali azoyebisanga lobi nde naza bona azokanisa to pasi ele nalala toma emo liboko loko azofina ngai sikoyo ezodérangera tellement azobenga ngai na telefone na bimili yango bakoboma ekunoni tellement bakende kokota bakombata oyo ya BSM bakenda kosala priere kuna basolone bayebisaki makambo oyo ye ake na quartier wana akomona mene tala moto wana akofina ye wana mamene esili bali gentil azalaki ne malamu eza na mutu mosusu tambola makambo na kaka ye moko azokisa paster olabi na lala na olota moto aye kokota na ndako na ngai bazali kokota mibale bazwi nga bakomi kokamola ngai na komi lokola mwana popi siko nakomi nayeba namona elongi wana natali mpenza bolongi ya papa ongai nekokangama boye akamoni akainga mpenza boye bakomisala lokola mwana nabaka nasali bino nini botika ngai nasali musasini makolo lomanda okamola dra ozokamola dra mpenza boma ekita bakamola ye azonone jésus botika ngai onone jésus bino nini alamuki papa na mona ekona misu mpenza kona ndoto na ye me modele bazalaka nde na moi ondima ngoti amene bondelaka so moto azolinga kobitumisa te bondelaka nkola obundela me bamama nene toza bana nzambe tose justifiaka te amen bazoyina omitala pete tolobi teke ndeko na biso aza mabe te mpo nayebi ye te mpo kombo eza te tomoni kaka bakomi nalobi te aza mabe na juge te mpo na nzambe te naye nalobi amitala mpe mpo koyina mosusu ta mosusu ozomonaka bato baoyina yo eske yo oza juste banana na komitala yo mo retroviseur omitali ta mosu etamboli na nga ta mosu elobeli na nga ta mosu mpe nazala mwa bareponse mabe ta mosu mpe naprochaka bato malamu te lokwa mpe mama alobi okozala mpe ta mosu nzambe azoke biso eza esika mabe bazoyina na bango yo vanda na yo nzambe alingaka nde motu nyonso amene mpo nga bisika nazalaka soki olingi nga te nga nalobaka nga mpe naobola kutu nalobaka soki moto aye namonaka na nga ka aye mais soki moto aye te nayebaka nzambe ayaki amene mpo nalingaka nzambe aya mpo motu mosusu tala to mwana nga botaka na hôpital moko hôpital wana ezala paster alobi ye soki asala opération alingaka bavisite te mpo asi amonango asala opération kitoko moto aye korande moto visite apesi mokolo moto akufi amen nga nazalaka bongo soki oye kotalanga gloire te oye te yesu ayaki amen donc ozalaka na confiance ya bato te ngoko ntango mosusu yo bolingana ozoluka confiance ya bato eleki moninga malamu aza yesu amen pire aza yesu amen yozoluka pire ya mokili kokufa yesu bato babomaka ezali bato baliaka na yesu akimaki ke jida mpenza akokaki kozala bongo pire aza yesu amen sosolo bongo ozoluka ya mokili amen amen nazobakisa moke mpona mama oyo soki jeune sere oyo akomi ke vi na ye eza ya bitumba pourkui biso nyonso awa ndenge tozala moto na moto aza na problème na ye moto na moto aza na bitumba na ye mais eloko moko ifo yeba origine na yo outi na famille na famille na yo oyo yaki touti na lola esika touta toya na
touta lokola bacentre. Mais tant que na kati ya famille parce que kuna tosalaka demande te tindanga na famille kingani tindanga na bato oyo bayeba nzambe tindanga na bato oyo basi basala délivrance te tosalaka demande te tosalaka mpe demande te. Mais kuna atindaka moto na moto na ndenge ayebi soki atindi yo na kati ya famille eseka ayebi ke quelque chose de ntango yo kozala conscience na ye kozala éveillé mpo na nkolo okolonga makambo oyo ozoleka nango. Alors il faut yeba famille na yo origine ya famille na yo outa wapi et puis famille na yo eza ya banani papa na yo mama na yo parce que ebele na kati na biso atuti na kati ya bafamille ya bachef coutumier bamakambo ebele oyo bazala na kati ya bafamille wana ntango bazwa badécision na bango ntango basinya baordonnance na bango mpona les 4 générations ezoya nsima ngana oyo totikala kozala te tozalaka mpe na mbe te. Mais makambo wana yo kolela nga na yo na kokita na oyo tozoya na badescendance eye kokuyila nga na yo. Alors maintenant ozofuta bapoka makambo oyebi te mais bango basi bakaba bavi na biso famille oyo bana basi okobala te ata oza na pesa kokaba okozwa mpe mobali na malamu. Mais soki okomi makambo ya libala makambo ebebe échanger kaka d'emblée boye makambo nyonso échanger. Famille oyo bakozwa badiplôme te famille oyo bakovoyage te bakobota te kobota na bapasi mpo makambo ebelebele baparole ezalaki suspendu wana nyonso makambo nyonso mpo oyebi te okozwa délivrance na ndenge parce que délivrance toza nango na kati ya processus ti lelo biso nyonso tozoluka délivrance. Alors il faut yeba eloko nga na koyebisa yo jeune sœur surtout bino bajeune sœur bazolia nani kokutana na makambo wana c'est le moment ya yo kotuna nzambe famille na nga origine ya famille na ngai bauta wapi makambo nini esalema na kati ya famille na nga maloba nini elobama parce qu'il y a des paroles suspendues na kati ya bagénération ezoya nsima. Alors soki oza na kati okobanda kolela lea oyo nde nalikaki na bakisa moke. Amen. Amen, amen. Alléluia, ma maman. Amen. Amen. Et sous ma boca, bato baza na service ya kokambo ya biloko basapetaka deja mpo bamama toye retard makasi na totia biso babituni eza ebele me tokati yango etikaka question mo tozorépondre na yango mosusu tokorépondre yango vendredi. Alléluia. Vendredi tozala na kit awa de 16h30 à 18h30 toya séance ya baquestion réponse ekozala. Alléluia. Na mosusu tozoya na question na yango tokomaki awa kotumisama te kozwa réponse na yango. Amen. Amen. Question moko tozo répondre yango mama moko atuli ya bien na libala ya yaka tofanda. Amen. Amen. Siko tanga losala fête na mobali na ye. Siko asabela question eza nini? Question ezali mama lobi afanda na libala azana libala ya tofanda. Siko so aposa la fête na papa. Asala mo avant so ka sambeli asala yango to akoki kosala yango après kosambela. Question na yango wana. Amen. So asambeli yango kosala fête ya papa. Toi azeli fête esambeli ki simonango asambeli. Et donc les autres tungisa yazo mona ngo kwa lisumu. Amen. Asengi lisungi. Amen mama. Amen. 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 Maman wana tuni question bongo. Tango dozo kota libala wana usalaki deja mabe. Alléluia. Amen. Obi lipesa na ko ba kinzambo. Okutu pasi. Ngape esala kanga bongo. Na beti makasi. Mais aye, moni ba moko na yambi. Mais yo ta mususu na kimwana mke wana pozonga lokola mwana mke. Ukosala mabe. Liboso ya nkolo. Tango bakopamela wana bakambi. Pona mama wana kolo ye moko mtakukika te. Akoleka sima ya mokambi. Bakopamela yo osali mabe, osali eloko boye action boye epa na biso ezalaka te. Obia ba permission muke. Wana nde ba pesi yo nzela malamu. Oke penza na liziba na ngo. Oyo zonge pa ya papa. Yo kena yo. Siko ozali susu mwana mukete. Mwana muke asa justifia kate. Amen. Mwana muke asa na justification te. Mais yo lingi chaque fois ce qui va pas me le balbi eloko. Il faut se justifier.
okobanda kimia te soko oza mwana moke oza na vie ya pardon na kati na yo. Amen. Moto asali yo mabe mais tu te permets ya kosenga pardon na moto. Amen. Est-ce que soki toza 10 awa nayebi te soki 5 tokoki kosala likambo wana yo betinga ogiflenga na raison na nga mais nga nasengi yo pardon. C'est ça mwana moke. Amen. Mwana moke ifo azala lolenge wana. Mwana moke soki bayebisi ye likambo ifo amizonga na kati na ye. Soki Saint-Esprit eza kati na yo eloko wana po okoka kokoma na lolenge ya mwana moke à tout le temps Saint-Esprit akobanda koyebisa likambo oyo osali eza mabe. Il faut omikitisa, il faut senga pardon, il faut sola na moto wana. Mais soki ozokoka kokoma na niveau wana oza mwana moke te. Amen. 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 Félicité. Amen. Amen. Tamba sungaye. Asungaye pour la impudicité. Donc il a souka to ressemble là. Impudicité za kindumba. Ekobo. Amen. Amen. Ekobo. Tomoni yango koma na ebi pasteur moi le koma ministère. Et comment le ministère. Donc nzamba sunga. Amen. Amen. Asunga. Pende ko mosusu aseki lisungi ya losambo pona makamba kobota. Amen. Amen. Na kanisi to ki wana ezaki question teza asengi aide to lisungi to leki. Amen. Ki mission catholique amen isali ki bagise na réveil tango yie. Amen. Isi biso na tulu kulana to na réveil to ki to yebisi ko évangile. Yes. C'est vraiment pas 100% témoin là. Amen. Amen. Mais a continuer kosala acteur mais soki aza yanga te ndenge nazoboya eloko oyo ekende mpo na libela. Amen. Parce que nasi naboyaki ntango bozalaki bino na ye oyebaki nzambe te mais maintenant que tu es dans le Seigneur okoki jamais kozongela ye mokulu bongo te. Il faut tout na nzambe soki aza ya yo nkolo akosala circonstance akocreye eloko moko ke bokutana na nzela na ye ya propre oyo soki alobaki ke bino mibale nde bokobalana bokokoma ntina kati ya libala mais kokende mobulu te. Il faut fukama oza na mabolongo biso toza kaka mabolongo na se maboko likolo. Amen. Kotuna nzambe. Pourquoi est-ce que nakoki kosala likambo oyo ou bien nakoki kosala likambo oyo te nzambo ya lola akori ya te. Amen. eteli Yesu. Amen. Awa tozotanga de kwatindi mokanda na ya lobi. Mama na biso asambelaka kasi afingaka papa na biso. Nasala nini mpona sunga ye? Amen. Amen. De wana posa lisungi. Maele. Amen. Amen. Mwa makasi akomi koganga mama akomi koluka moyen ya kosala lui mwana ngayo soki bayebi akoya kokoma ye soko otali bible elobi bo Moïse azalaki kitoko. Amen. nakanisi biso nyonso tozalia ezala obota te jeune ou mokolo boyebi mwana moke n'est-ce pas nakanisi ere moko mpo kobeta mwana beti ebela makasi na ye lisusu. Amen. Amen les jeunes sœurs. Amen. Mutuna wana eza malamu mingi. Yo muto otuni fongola mato yoka. Amen. bomoni lelo bamama ebele ta mosusu mwana abengi atana ndenge ya malamu koloba wana mama alobaka eza ye te eza satana n'est-ce pas? aza na esprit moko eza na kati na ye eza kokonza ye. Amen. Mwana koyo kobenga mpe mama basola mama oboya alongwa kuna yo oza nani omona pito pale koti na kati ya ndako. Amen. Mpo na nga nalingi naloba boye soki ndenge eswaka yo ndeko oyo atuni motuna wana oza mwana nzambe kotelango mabondeli. Amen. Mpo bible elobi na biso eza na babiloko mosu ekeleka na jeune et prière. Amen. Mpo na kopesa bino exemple moko tozala na maîtresse moko mpo nga boomona naza molakisi natangisaka mpe bamadame olingo balotangisa na maternel naye kotangisaka. Amen. Tozala na maîtresse moko mama odile mama wana
azali na bandeko nde mibale ya mibali baleki soki babandi kobonga koboya oyo asimbi mbeli na bata lopango papa akufa mama akufa bakozokisa na kapota yaza osambela kaka na mama olangi na komba cimetière amoni elekeli ye mokosuka avandi baobunda wali naza mpe mwasi na kokoka te babetanga akoti na chambre bango basili bambeli ya bilelo akoti na chambre atie mabolo nzambe na suki yo nde tata na biso yo nde makasi na biso yo nde osungaka bana bitike yo nde moto ya makasi na biso yo nde oza maître yo obetaka Goliath parce que ezalaka David te yo na kati ya David obetaka Goliath amen lelo bitumba oyo lokola baegyptien balandaka bana Israele mpe basukaka na mer rouge nga namoni mpenza mer rouge ekomi na kati ya ndako lelo nalingi nzambe otelema mpo na témoigne amen ye na kati ya chambre mabolongo eyidi ayo kaka akinya mama moko akufi nafunga no fenetre natala moko asi akufi Maman a dit Cambo. Amen, hein? Donc, on a la deuxième partie. Tout le monde m'appelle pour le lobby. Thème la vie, c'est ça, maman, oriente-moi. Amen. Orientation des endéminis, yo, comment question na yo? Na papier, au PC, un protocole. Soit tu as un peu de temps, la rose, c'est ça, la case A. Comment na yo combattre? Mais comment kaka? Mutuna yo zanango. Makambo dérangeara yo, makambo comprendre la tête tant que moi si. Makambo zo vivre ça la kala mayele na raison ngui yo. Amen hein? Amen. Comment yango? Opesi protocole be ko tena kitunga awa. Bakotanga yango bakopesa yo yano. Amen hein? Kote mituna nyonso tu e pa na Nzambe ezalaka na biyamu nango. Amen. Amen. OK. Tokomi na mama ya likambo na biso. Wana tozo passer micro na biso. Et pas maman présente. Maman oriente-moi. Yenda za na maloba. Amen, amen. Amen, alléluia. Amen. Amen. Mtapesi opema na bomo. Apesi o makasi. Exactement ngoya watamsuna mo na sala ki programme na ngana zoke invitation na ye. Te. Ezama ona nzambe ko na bomo na yo. Ebele pe bakana ki ba ete. Mais nzamba tie posa ona pe akusi yo epai na ye.
yango esengeli tonetolaka ye ntango nyonso tokumisaka ye mpo tozali elonga na kati na biso. Alléluia. Topesi yo merci mpona korépondre l'invitation encore apesi yo. Biso te ndenge topesi yango me nzambe ndenge tapesi yo. Alléluia. Mpona kozwa moko oyo ezali ya motuya na ntina na bomoi na yo. Amen. Tozali bato encore bakeli na lolenge mpe nendilili na ye po te tokokisa oyo ezali na ye. Amen. Ndenge ozali aho ozali fu ya hasard te. Ntango mutu mosusu akanisaki azaka fu ya hasard awuta kaka bongo akola kaka bongo nde balobaki ke mutu azalaka makaku tititi na batango ezolekaleka ti makaku abandi kotombwama akomi mutu. Alléluia. Nous avons été créés par Dieu. Amen. Nous avons été créés par l'Éternel Elohim. Asayo na lolenge pe dinini na ye poto refléter bokonzi na ye. Amen. Yango topesi yo merci na séance toza nango ya maman oriente moi. Amen. Tozotanga muke kaka tokota na Jérémie 15 à partir du verset 19. Bible. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu te rattaches à moi, si tu te rattaches à moi, je te répondrai et tu te tiendras devant moi. Amen. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. Alléluia. Et c'est à eux de revenir à toi. Mais ce n'est pas à toi de retourner vers eux. Amen. Kolo abiki soki okangami na ye yango bana koyangola yo. Et yangola nkolo ezalaka pamba te. Ntango mosusu moto aye apusani kaka epai na nkolo abina ye kozwa yango te ezalaka bongo te. Esengeli okangama na ye. Alors si tu t'approches de l'Éternel, et l'Éternel s'approchera de toi, yeba que Satan kozala musika na yo. Posa na nzambe ezali ozala demeure na yo ozala esika oyo ye afandaka aza na poso kabona na nyonso to ezali ya mabe oyo ezali kotungisa bomoi na yo mpo te ye azwa esika na kati na bomoi na yo. Alleluya. Soki ye azwi esika na kati na yo okozala ya solo minoko na ye oyo aza na posa tozala minoko na ye minoko ezotransmettre lolenge na nkolo tozala lokola télévision ntango bazotala baimage bazomona bizaleli ya lola na kati na bomoi na biso kote Satan ayaki abebisaki nyonso to nzambe asalaki me na nzela ya liloba na nkolo mpe na makila yesu asopaki ezali korekipere yo mpo tozonga mwasi na likanisi na nzambe. Amen. Yango kolobi c'est pas à toi de ce qui est impie, je t'accueillerai. Tikalaka na makambo efanda na kati na bango mosusu akokaka kobimisa yango te makambo so enekelaki na kati akokaka koextériorize yango te. Amen. Eza comparable na bato oyo bake mamona mbwa abengama tata na biso yango esengeli tokabwana na nyonso to ezali ya mabe. Séance oyo toza nango ya mama oriente moi ntango so ozocomprendre te ezali nde bakabone seli so tozalaki ntango yesu abengi ye soki atikiseke amoni malamu ke atika nesa osikoyo ekoma kosola na batelefone na bambongo ozomona te ke wana le mauvais compagnon alingi akorompre le bon mes omoni yango te eza bongo te bamama mpo na biso eza kaka atika atia mabolongo na se nzambe asunga soki ya solo azali ampo nzambe atiki pembeni na ye na mabolongo abondelaka atika kombo na ye na kati akochange omonaka mkonsi moko alobi amemanga na koto osambelaka wana sikoyo omoni bakotambola nzela moko. Amene. Kasi mama oyoki oyoki paske ke bana mokili oyo biso toye awa situki lelo eza makasi. Amen. Omonaka kozongi masolo na ye mama kilelo omona mpo ozongi lisusi. Amen. Obandaki kotelema koya losambo ekomi non kete naza na transport ye mpe ntango ayoka koye makasi loboko afongoli mpenza wana po esala nini ntango ya afongoli loboko ya pamba ozongana to ozongana te atuka mama azwa conseil tia mabolongo na se sa nzambe si réellement azali ame oyo aza kolekela na nzela na nga alanda nga tuna aya bisika nga na sambela mais soki kaka eza piège oyo satana ti mpo amoni nga na telemi o Satan alingaka te bato batelema. Amen. Loko amonika kotelemi otiki makambo ozali na ngai okende te jamais mpona momo tokomi nango
Nzambe esali biso déjà totanga na mikanaki bokomona ekokokisama mibali babalani basi balani omona bana batombokeli baboti tomoni nyonso eseloko ezangi esiko tokomona ntango oyo obongisa ame na yo mpona mokolo ya suku okende ye atali alobi jamai nakokende nga moko mpona lukaka bato amen ndeko tosengi na ozala makasi mabolongo eyina amen eza mpe utile na baquestion oyo eza awa amen en tout cas tolanda baquestion na baréponse esika profandi so omoni eloko moko emati yo okomi otindeli biso amen tolobaki surtout baquestion ezala surtout na bamateya nyonso outi kozwa depuis janvier kino mois de mars oyo amen lingala mpe ekomami na ndenge moko donki talaka pasi awa mpona kotanga awa bakomeli biso boye mpo na ngai ezali na posa na ngai ezali na travaye mpo na ame na ngai me nzoto ezokoka ngai nasala nini donc mateya oyo tozwaki travailler pour l'âme ndeko oyo atuni azolinga travailler pour son âme mais nzoto ezokanga ye alobi asala nini la réponse maman Amen. ndeko oyo atuniki aza na mposa travailler mpo na ame na ye po te mingi totravaillaka mpo na nzoto na biso tosalaka nyonso tu ata nini lulu ezali awa omona ata mosusu bapesaki te tosala contribution tosala boyema moto akopesa te mais soki par exemple okiki eta osomba uniforme akosomba noki akotia manzaka kobongisa suki akosala makambo nyonso tu mpo na nzoto na ye moto asederangeaka makasi alleluya mpo na makambo oyo ekoleka moto asederangeaka makasi mais mpo na makambo oyo ekobikisa molimo na ye en tout cas santa asalaka ke moto akota na distraction apusana na yango te mpo te ayebi ke soki apusani na yango lobiko na ye kozala amen ozala mposa otravaille mpo na ame na yo pusana epa na nkolo nzambe aza na posa na yo alleluya pusana epa na nkolo kuezoke soki opusani na nzambe yebake santa kozala mosika na yo ntango santa kozala mosika na yo yebake misala na nzoto ekoyebana kozwa esika te na kati na bomoi na yo alleluya pote makomi mosantu obi ceux qui sont de Dieu s'affectionne na makambo ezalaka ya molimo alleluya mais soki ozali ya nzambe te okosaffectionne kaka na makambo ezali ya nzoto ce qui est terrestre alleluya oyo ezali ya se ezali ya ntango moke mais sapusana epa na nkolo lelela nzambe senga nzambe asunga yo yebisa nkolo na mikoki te naza na mposa osalela yo mais nzoto kaka ekangami ngai yawe eza wapi amen apoke mpo na bino naza na mposa nasala malamu me nazokoka te mabe nazokoya yango nete ezokangama nga kaka qui me délivrera na nzoto oyo ya masumu amen mais alobi gloire soit rendue à Dieu parce que ye nde mutaki mpo na koyeba na kokambola yo pusana epa na nkolo na kolela nzambe aza wana mpo na koyanola yo aza wana mpo na kosunga yo basali na ye bazali awa pusana pesa baposa motema na yo na kobondelaka elongo satan kozala mosika na yo yango soki osali bongo te na suku okoreve te ekokoma lokola ntango okufi batiaka loyembo bazoyemba nakosala nini mpo na nzoto na nga nasili kosala mpe nalembi amen osengaki nga nyonso napesaki yo osengaki nga elamba napesaki yo osengaki nga na swana na finga napesaki yo osengaki nga nayina ndeko na nayindaki ye mais suka na nga ezali wapi alleluya travaille pour ton âme maman travaille pour na molema na yo eza loko ozobomba kesi na ozobomba mbongo na banki ya lola po te bombe un jour okutana na nkolo na bokonzi na likolo amen obeteli nkolo maboko makasi amen nakoki kobakisa ndenge mama alobi ndeko oyo alobi mpona kotravaille mpona ame na ye amen nakoki koloba biso surtout bamama totravaillaka makasi mpona biso moko mpona kokende koteka tobimaka ntongo makasi tobomaka nzoto wana ezali totravaillaka mpona corps amen totravaillaka mpona nzoto mpona mabota eza nango mabe te mais soki totali bible elobi na biso na psaume 127 verset 2 elobeli biso ke tongo bolamukaka ntongo makasi bokendaka koluka lipa ya pasi ya minyoko bozozonga na pokwa bozolela
nalela nateki malamu te nazwi bénéfice te nasali boye te ozongi na kolela tozomona na bata oyo bato bazokende koteka me bazozonga bazolela bénéfice eza te oyo nabomi mbongo mpona nini mpo tomipesi mingi mpona nzoto na biso amen me biso bamama tozali awa toyebaka totravaille mpona ame na biso ntango tozokende koluka eza mabe te tozosunga bandako tozosunga mabota me totravaille surtout koleka mpona molimo na biso amen mpo yango nde nzambe akotuna biso mituna yango nde kozala esambiseli na biso meme na cimetière soki toke tokomonake bawei nzoto eza lisusu te mais ame nzambe areservako quelque part po ete moko eza na un jour ekopase na jugement yango wana pokwa na lelo mama yeba kotravaille mpo na ame na yo nasuki wana mpo na ntango amen tobeteli yesu maboko ntango omoni azosala eloko ya ndenge wana ozelie asilisi esika boovanda bino mibale obandi koyebisa ye mama makambo osalaka eza malamu te azali papa aza chef ya ndako lelo ngai mpe so nake libala nabandi kosala boye osala eloko oloba na ngai te mpo ebandi epai na yo moko ovandi osona mama ya bino oza mwana nzambe question oyo ko etungisaka yo il faut osunga mama ya bino na bapriere mpe kobondela mpo na ye oyebisi moke na église Israeli oyo eza ya bana nzambe te amen il faut osunga mama na bino na baconseil makasi mpo oyo oyebi liloba nzambe nasuki wana ngana adi kende naza na yo amen lolenge moko ndeko kende na nzambe amen kende na nzambe amen mbangu te malembe Bible elobi na kati ya mokanda na ye ceux qui sont nés de Dieu oyo azali ya nzambe oyo azali ya Isaac na Jacob ezalaki ndenge moko alleluya ezali mpe ndenge moko na Ismael na nani mais ye lisusu asengi lisusu amen donc mwana moke donc ezali ozana bizali moko akomi kiti somoni mwana moke ayebaka na ye te amonaka kaka nyonso eza normal donc mutu oyo tokoki kosolola naye na telefone amen ndeko asengi lisungi alobi ke ntango bandeki kosambela te mobali bazalaki na ye mais sikoyo akomi kosambela bakabwani soki abengi soki akabeli ye mbongo azwa to azwa te soki abengi na telefone Ismaël ayaki na précipitation pota bamoni azeli ezali abikelakende ata mpasi avante akopesaka mo oyo mwana promese azalaki Isaac mais mwana Isaac abandaki kopersécute mwana promese ntango ye abotami ekomi kotyolama ekomi nini alleluya yebaki oyo azali ya nzambe babeti eyo wana pembeni ya mama bapimeli eyo wana pembeni ya mama amene nokusanaka pembeni na nzambe ezala lokola mwana moke ezala na facilité ya kopardone mpe facilité ya koyoka mpo mwana moke azalaka olobi na ye likambo ayoki omona ata mosusu mwana azopeta oyo aza lokuta kosi te mwana ayokaki donc ozala na bizaleli oyo ekoki kopusa wa pembeni na nzambe to bafruit de l'esprit eza na kati na yo amen ozala mwana oyo aza ya botosi meme ata na kati ya ndako totalaka omona mwana atosaka azwaka bakambo ebele balingaka ye na motu nyonso omona ata mosusu ndeko ne ozala jaloux na ye ondeni ye balingaka ye te mwana atosaka aliaka bien alataka bien atambolaka bien lolenge moko pembeni na tata na biso amen otala kaka bana oyo batosaka omona kaka différence même Bible alobi il faut qu'il y ait la différence entre ceux qui te servent et ceux qui ne te servent pas c'est-à-dire bao basalela nzambe na bao basalela nzambe te po différence ezali po mona moto asalelaka nzambe akozala nini elamba moko aosegene te amen mais yo lokolo osalelaka ame ntango nyonso ame omoni kaka neti boyo tokende mwa réunion ya priere nani elamba sika te na okenanga te te bomona te po elamba eza uniforme na biso tosi totonga amen yango tolati yango lelo yango ozomona motu mosusu alati na elamba mosusu mpo alobi nga na ye likambo ya nzambe eza nango likambo ya uniforme te amen lokola tozala makasi na bauniforme ya moziki
na ba uniforme ya mabala na surtout ba mama koteka makasi ba miziki ndenge na ndenge mwana koteka kuna bazata na 10 uniforme amen mais pas nzambe kama msuba lokoka mbele kwa nazana ngo Amen. Aba ndeko basengi, ndeko moka sengi, abi vina ya zo comprendre te to ko de la pona e bitumba kaka bitumba. Ba mama bo ba po muto ya longa bitumba sengeli na e asala nini. Ndeko mosusu alobi awa santé zo tungisa ye, to ko de la pona ye. Santé pesa bitumba. Wana be bitumba, ba lidoza la bonne santé to bela kabela kaka. So zo bela no sambo ezate o ko le kambeka. Amen. Tosambela pona ye. Ndeko za posta mutuna mususu alobi ndeko alobi ya comprendre kate ye vina ye ba ina ka ye kaka. Wana pesa bitumba. Yo lingaga batu yo ba ina ka oka. Osana batu bolamba zo sila koka mabe. Eza bitumba. Eza bisimilona ya Satan pour décourager. Au moins la nzamba ligiote, batu ligiote. Eza pena batu abo mona musake ko biboma. Mususu akoti malade. Akomo zo attention à verser pour la nuit. Tomona ndeko na biso Marie Gustavo. C'est na biso Marie. Azwi bilamba akogisi mwana na ye ake kotia ye na lizi. Akende kotia na n'importe quelle lizi ba te alléluia. Amen. Akende kotia na lizi ba oyo mwana bakonzi. Mwana ya mokonza zaki kosokola kuna. Esika wana mwana mokonza wana kosepela kokende kuna kosokola. Kokende kuna kovanda kosokola neti ndele yeto zomona bantu bazokenda kana ba piscine. Amen. Alléluia. Amen. Ekendeki kuna ndesika akendeki kozwa Mose kuna. Nzoka le Mose azalaki mwana ya Bahebre. Bebre na mboka wana akomaki Benyami. Ifalaki babanda koboma bana na bango po bazali kokota bana mibali ebele. Nde Moïse ayaki kokoma na ndako ya Farao. Akoli kuna. Moïse abomaka Égyptien pamba te. Po ayebi makambo ya ba Égyptien na mboka wana. Lelo yango tozoloba tokozwa Moïse lokola liloba na Nzambe, lokola Yesu Kristo. Na oya bomaki Égyptien ezali bizalelo ezali na kati na biso. Alléluia. Amen. Na yo mama oza na bizaleli moko
soki bayebisi yo boye yo baloni boye bazongisi boye yo ozongisi boye. Moïse lokola avandaki kuna na ndako wana kane ekomaki na kati na ye ndenge oza na mama oyebi makambo etungisaka yo makambo etungisaka yo epesaka yo esengo. Alléluia. Amen. Epesaka yo esengo mokolo yo kopusana epai na nkolo ofungola monoko ndeni obanda koyebisa nzambe yaka kosunga ngai na likambo oyo yaka kosunga ngai na likambo oyo. Moïse aza liloba na nzambe kolo nde atindaka Moïse na kati ya mboka wana nde ezalaki ebandeli mpona Moïse akona kosalela nzambe. Nde ntango ayokaki boye na deuxième tour ntango ayaki komona bitumba wana nde Moïse abimaki. Alléluia. Égyptien ezali masumu Égyptien na ntango ya lelo ezali mabe oyo ezali na kati na biso tozali kobundabunda nango surtout bamama surtout mwasi bizaleli mabe etonda na biso soki nkolo asungi yo te okozala kaka moto apasi. Alléluia. Moto akoswana moto akokunda moto akofinga moto akotona pe mwasi ya moyibi. Alléluia. Oyebi mwasi bamama kingabwa. Alléluia. Kaka na kati ya mwasi nde likambo oyo wana ozoyoka Moïse mpona nini abomaki Égyptien ezali masumu. Amen. Eza mabe na kati ya moto eloko nyonso ya mabe babomaka yango balongolaka yango na kati ya bomoi na moto na prière nde kolo akoya kosala yo ngolu. Alléluia. Kola asali biso ngolu. Amen. Pour que tu comprendre likanisi na nzambe na kati na biso ezali nini mingi tozotika na baswafu wana na kati na bomoi na biso yango kola asalaki ngolu aza na posa moko na biso na nzela ya séance oyo ozotuna mituna na yo. Amen. Makambo ezoderange yo makambo ozoka explication te makambo otanso eleka na libota na yo makambo etungisa bomoi na yo omonaka ntina nini moyen na koyebana kosterilize yango te esengeli oyebana kopose question na yo. Susi na biso ezali nini? Susi na biso ezali koyede peuple na nzambe. Amen. Parce que nkolo ntango akelaki mwasi azali être semblable. Amen. ebele mingi tokanisaka kaka être semblable ozali kaka koyede mobali. Amen. Mais toyebaka mobali ya liboso ezalaka nzambe. Alleluya. Mobali ya liboso ezalaka nzambe esenge tosunga nzambe na mosala oyo atie na kati na bomoi na biso koyo atia mosala na ye na kati na bomoi na yo. Alleluya. esenge ozala être semblable ya nzambe osunga epasi na kati na yo ressemblance mpe elinini na nzambe eza na kati na bomoi na yo yango esengeli osunga nzambe. Alleluya. na likanisi okola atie na kati na biso ezali ya kosunga. Amen. ya kosunga kotala susi pepe na nzambe aza kokufa aza détruit yango esengeli toyebana kosunga na séance ozobenga branche moko kola espéraki na kati na biso mama oriente moi. Alleluya. Et branche wana ezali ndenge nini ntango ozoya ezali ke mutu nyonso tu na nzela ntango so makambo alakisi mosusu biso tozwa awa. Alleluya. bamate ebele lekana awa tozwaka na kati ya bamama soko oza mama ntango so oyaka te mais awa ezali esika oyo nkolo azali koforme mwasi. Amen. azopesa likanisi ya mwasi mpo ke mwasi azonga na lolenge oyo akelaki ye. Alleluya. yango nkolo apesa biso balakisi oyo toza na yango ville fagon. Amen. ville fagon tozwa mate ya bafemme rayonnante tozwa mate ya comment servir l'éternel comment. Alleluya. comment servir ton Dieu avec tes biens. Alléluia. ndenge nini âme na yo esengeli esalela nzambe. Amen. Alléluia. yango esengeli moko na biso acomprendre likanisi wana na malakisi oyo tozwa mpe na makambo so ederangeaka biso concernant kaka mwasi oyo esengaka ke toyebana kotuna mituna yango oza na motuna na yo tokoprocede ndenge nini tomona mituna na biso ezali awa. Amen. oye na motuna na yo ekomi na papier okoma koko te soki nano okomaki te oza awa okomi noki motuna oza nango opesi protokole akoya kotia na bitunga awa. Alleluya. na nzela ya basali oyo omoni kola atie liboso awa bazali pamba na miso na nzambe. Amen. mais nzambe asala mwango moke na kati na bango mpona koyebana kosunga libota oyo. Alleluya.
na nzela ya basali oyo kola kopesa ye yango d'une manière ou d'une autre mpona korépondre na bamutuna oyo yo oza nango. Amen. Na wana nde na nsima ya baréponse wana tokozwa séance moko ya kobondela na suka awa mpo ezali kaka agape te tozosala kaka te mpo tolia tomela mais susi na biso ezali moko azalaki ya kobunga moko azalaki ya kokangama azala récupéré. Amen. Mpo kuke ezobake feti ezalaka na lola soki mutu moko abongwani. Alleluya. Feti ezalaka na lola soki mwasi moko akomprendre soki mwasi moko asosoli likanisi na nzambe na kati na bomoi na ye. Yango susi na biso ezali na suka tokozwa séance akobondela kolelela nzambe mpo te nzambe aya soki okutani na likambo moko ezali esengi motula na nzela ya baréponse ekosenga ke biso mpe tozali yawa. Alleluya. Oyo okutani na likambo wana oya na suka omoko miyebi toyotia bongo te soki ekosenga tokota bapriere tokota barequete mpo makambo mosusu etikaka bato te. Bible elobi kola ezali bayokolo na bimobondela mpo na mwana oyo mwana moko akweyaki bifwafwa akwei maladi ya ndenge. Alleluya. Bayokolo babondeli ezosimba kaka te ta bapusani epa na nkolo koladi o milima boye ebimaka kaka na kokila mpe na kobondela. Alleluya. Yango eza na makambo mosusu mpo etika yo ntango okonfese yango ekosenga kobondela ekosenga kokila mpo te nkolo aya na sekolo na yo. Amen. Yango ezali topesi mwa briefing ya likambo oyo tozosala mpo moko na moko akomprendre azonga na likanisi na nzambe na kombo na Kristo Yesu. Alleluya. Nkolo na lola apambola biso. Amen. Betela ye maboko azali nzambe betela ye nazemi yango na koti na ndako. Alleluya. Amen. Eza libala fornication donc toza kozofanda yaka tofanda. Bible elobi moko soki alingimela babikisanga na libota na yebomba. Amen. Yo nde oza nzela loko ekomi mposa na kati na oseke nzambe atelemisi yo kobengela mpo na libota na yo. Amen. Mama na bino aotika telema na losambo mpe yaka na basije wana ndenge tosanganaka a bamama chaque vendredi tosanganaka awa de 16h à 18h30 yakaka na sije wana biso tuto oyindisela ngo mabolingo na se. Mama na bino akosha Mama Marie. Alléluia. Amen. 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 Ateli moke. Tolobaki maman oriente-moi. Tolobelaki surtout na ba sujet oyo mama nazalaka soki nazali kosambela okomona na bosani na ngai okomona na sutuki mbala moko. Amen. Na oloba trois questions mbala moko po tokenda lombango. Amen. Awa ndeko alobi azalaka so azosambela omona alali na ye akwei kidiba omona asutuki mbala moko. Amen. Eyelaka mpe bato nyonso. Amen. Moto alobi eyelaka ye te nayebi te soki aza spécial aza ndenge nini ntango mosusu mutu mosusu ese eyela ye mais nzambe asungi eyelaka ye lisusu te. Donc soki azosambela ere moko omona akwei kidiba akwei mbala moko alali ere moko asutuki nazali kosambela asala nini. Amen. Awa ndeko alobi boye nalingi natuna boye Yesu ndakisa soki olingi awa ndeko atuni asala nini. Yesu alobi ke soki olingi okota bokonza likolo okoma lokola mwana mokie. Alobi to explike ye mwana mokie yango ya ndenge nini ya bebe oyo bamama baza na bango ato ya lolenge nini. Amen. Ndeko mosusu asengi basunga ye mpo na vie de prière na ye. Amen. Nasala nini mpo nakoma makasi na vie de prière. Amen. Alobi misato mbala moko tokenda lombango. Tosangisi ya losambo ya prière eza mibale. Ya prière oyo basunga ye mpo na losambo eza bakaka ndenge mona ndeko yango osenga te
ntango ye abondelaka ye alalaka alleluya Amen. ekomela mutu nyonso mais si okomi a répétition yebaka ekomi molimo mabe alleluya Amen. nzoto mpe yango mpe elembaka alleluya Amen. mais soki ekomi a répétition yebaki satan akangi yo aza na posa te ozwa eloko moko epa na nzambe parce que prière ezali toza na communication na nkolo alleluya Amen. soki connexion eza malamu te yebaki okozwa message tomona yango meme na batelefone toza nango awa moto atindi yo kode na poto me connexion eza te alleluya moyen omona numero ya kode eza te siko soki yo ozolala connexion eza te kozwa réponse ndeni alleluya eza satan oyo azoempêche yo azoempêche yo opusana epa na nkolo mpo te ozwa eloko ya kotuya esunga vi na yo alleluya soko okomi kuna okomi consciente parce que lobiko ezalaka moto akoma consciente alleluya mama soki okomi consciente ya likambo ezoderange bomoi na yo yebaka okomi mpe na lobiko alleluya mpe délivrance ezalaka ate délivrance ezali yo na ye délivrance tobondeli yo mabe pima na kombo na yesu non. La délivrance c'est la parole. Il a envoyé sa parole et sa parole est guérie. Alléluia. Amen. On comprend que nous sommes dans la tête de la vie et là on est au sol. On dit qu'il dit pas dans le on dit ça mais nous on pose la pousse la personne na bonde là. Nous on ma casse la bonde là quand je ne pas tout. Asa na pose na ma casse va soumettre la prière. Alléluia. Mais nous comprend que nous avons pour que nous on est des hommes sungangai. Pesa na ma casse. Pour la ligne de quoi na bonde là ngaka la terre. Alléluia. Amen. On a des fois sur pour na ba yito ko mais na ba besi la kangai. Na ko quand même qu'on va 30 minutes de la prière. Oza awa. Mais si on va dire qu'on pète les solos pour yon de gauche, on va faire 2 heures du temps. Alléluia. On va expliquer ma réunion ça. Et au moins on va toucher ça là qui bon. Et tout va dire OK, faut tout expliquer bien. On sent que ma réunion ça doit expliquer. Alléluia. Mais on a le sang au son on va dire qu'on pas au bandi au nimba, aux olala. Même à ta conversion ici, sans aller église, on va expliquer dans son la tête, dans son la tête. On s'attend à la muta comme ça. Alléluia. Amen. Comment penser à pire mais nous voyons qu'on soit, nous voyons qu'on va construire la beauté. Amen. Quand on comprend on pour ça n'est pas dans colo, il va que colo pour ça n'est pas il a eu une mamie on est OK. On sentit comme il pépé la prière. On sentit ce qu'on a maman, tant il a prière on a aussi plein temps on a eu la maman. Alléluia. Amen. Tout ça n'est pas dans colo, mais là quand Zambé, et ça Zambé peut ça na poka 5 minutes pendant qu'on ça l'expérience, colo dans la posa, na ça la tête 10 minutes. Au moment où on commet dans 20, au moment où on commet dans 30, au moment où on matin. Amen. Aussi bien offrande na yo. Soutenir baro ba suite ya we ba zo afin que ba vous êtes cette voix ko pambola yo nyonso ki de liboso na tina musala na yo na kombo na Yesu amen te ko to offrande wana amen écoute nous na ipala na comprendre que façon de tamola ki liboso na nzambe ezali malamu te nzambe asala It's
topamboli yo nkolo tokomi na ntango. social bazali pembeni na bama bijou bama jaki protocole union surtout topesi merci na bakambi na biso bapesaki biso test oyo topesi merci na bilenge na biso ezala bokona bango basendaki biso yango topesi merci na bino nyonso topesi merci mpe na mwana na nga gi oyo azali kofilme biso yenakende kozali awa okota na youtube oyoka kaka youtube okomona yango sabone na chaîne na biso Mandrangor TV okomona seyoso nyonso te koleka na wana mapambola yo komona yo kuma mesanjoka mekimelo na mona na biso esengo na mitema na biso ozali ozambe topesi yo merci parce que wana tozali solution ozali eyano ya mituna na biso toyaki epai na yo na mituna jova yawe obwakaka te otapusanaka epai na yo tondimisami na mitema na biso nkolo ke nyonso tosengi tokomona ngo kokokisama na kombo na kristo yesu yawe totelemeli force nyonso ya molili puissance nyonso contraire oyo epekisaka avancement yawe ya lilobano na kati na bomoi na bana na yo ezala mosika na kombo na kristo yesu toyozo bokonzi na yo po tozali nzambe kuma masanjolama ekimelo basante elonga na bomoi na biso netolama po tozali elonga merci ya obandaki na biso koni na biso na suka bao bakokende nkolo tambola bango na kimia bakomata na mituka nzambe batela jova shama eloko moko te yaw ekomela bango bandaku na biso kini ezala butu ya lelo ezala butu malam mpe kiti alobi yaw torekomandako na maboko na yo osoutenir biso osimba libota na yo topesi yo merci obandaki na biso komi na biso na suka na kombo na kristo yesu amen. Apambola bamama nyonso to akomite awa abakisa bisika ebimaki apambola bamama nyonso to ya besem bavile segon tomoni journal lelo organisation nanga ezalaki ndenge nini mpo osangisa bamama ebele ebandaki ndenge nini mpo lelo to réussir journal lelo topesi nzambe merci mpona nani ya journal lelo eloko nyonso te ebandaka na likanisi meme nzambe avasala mutu asala mokili akanisaki mpe avasala mutu akanisaki mpe nyonso te se materialize nyonso te ebandaka na likanisi elokola biso toza likanisi ya nzambe mwasi azaka likanisi ya nzambe towutaki epa na nkolo ntango toye na se na moi kokokisa mission na ye esengeli biso mpe tosala oyo ezali ya malamu mpo nzambe asepela na biso journée oyo ezali rubrique oyo tobengaka mama oriente moi biso tozali bamama ya vite fegonde bamama ya vite fegonde ya mission Bethléem cité de Mandrangor na rubrique wana na kati ya bavite fegonde toza na rubrique oyo tobengaka mama oriente moi mama oriente moi wana ezali après avoir kozwa baenseignement oyo tozwaka bamituna eyaka bamama batunaka mituna mpe topesaka biyano mutuna etali mwasi kolandisama na mateya mpe kolandisama na makambo nyonso tu mpo esunga biso bamama bamama oyo bawalanda yo na libanda ya mboka okoyebisa bango nini bamama bazolanda ngai na libanda ya mboka bayebake mwasi aza na misio makasi kouta epa na nzambe
mwasi azali fruit ya hasard te, mwasi auta na bokoko te, mwasi auta na civilisation te, mwasi auta na religion te, kasi mwasi auta epa na Nzambe. Mpe ayaki na se na moi na mission moko songolo, azali être semblable. Ebele tomonaka ntango mosusu être semblable wana ezali être semblable ya kosunga mobali. Avant na kosunga mobali tozala na mobali oyo azali mobali ya libala ya solo oyo ezali le mari capable, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Ye wana aza mobali ya solo oyo esengeli tosunga ye na kati ya mosala. Yango meme omoni milulu oyo ezali parti moko ya kosunga oyo nkolo apesi biso tosala na kati ya elanga na ye. Donc bayebake mwasi aza na mission moko, mission kaka ya kolamba te, mission kaka ya kobala te, kasi mission ya kosalela Nzambe. Po tautaki likolo na likanisi asalela Nzambe, atalisa monene ya Nzambe na se na moi. Aza comparable na diplomate. Ngane nazali awa, na lolenge na nzoto naza diplomate, nasala na affaires étrangères. Donc diplomate so batindi na mboka solongo akendaka po a représenter mboka na ye. Atalisa ba valeur ya mboka na ye, atalisa ba culture ya mboka na ye, atalisa makambo nyonso to ya mboka na ye, azo vendre image ya mboka na ye. Yango ngape mwasi lokola na uta na lola na makambo nkola tia na kati na nga ntango naza awa na se na moi esenge na vendre image ya lola, natalisa bizaleli ya lola na kati na ngai. Bamama bazolanda ngai bayebake mwasi azali kaka mwasi aza émancipation te, mwasi akokani na mobali. Oui, ezali na lolenge wana te, mwasi aokipaka kaka place oyo Nzambe apesa ye. Alléluia. Yango bake mwasi azali être semblable. Ntango oza déjà être semblable, c'est que boza basaki mutu moko akokani déjà na mobali. Civilisation des îles makambo ebele to mona lokwa tozaka inférieur, lokwa tozaka soki ndenge te, toza na rôle na biso tozuwaka oyo esenge tosalela Nzambe na motema na biso mobimba. Tozali basi onkola tindaki na se na moi mpona kodefendre bokonzi na Nzambe. Yango en tant que diplomate na nkolo nazovendre image ya lola ya Nzambe oyo atiaki nga na se na moi. En tant que bavine fegonde tozovendre mpe image wana po te vine nzete ya vino ezalaka na baproduit nango ebimisaka. Eza na 5 produits oyo ebimisaka. Bakosala nango couverture, bakosala nango parfum, bakosala nango médicament, bakosala nango huile. Donc eza makambo ebele. Lolenge moko na mwasi ere moko azalaka parfum ya bonne odeur, parfum ezali baprière oyo topesaka epai na nkolo. Ere moko azalaka médicament quand tout ne va pas, soki mwasi azali wana makambo nyonso to ebongaka. Amen, hein? Amen. Moko pas la nourriture, mutaza na nzala, aza na problème soki ye wana. Au moins tant mon tabo sa nzala na e, po aye na makambo ezali ya malamu o ezangaki na kati ya mutu. Mwasi ayaki kolongola isolement na solitude o ezaki na kati ya mobali. Aza na rôle moko makasi. Yango mission onkola tie pesi biso na se na moi. Yango tozokokisa yango. Omo toza na équipe mobimba tozali awa kola pesi biso likambo wana ya kosala mpona kotalisa bonene ya Nzambe na se na moi. Équipe wana mpona koteya bamama, mpona koteya bato nyonso tu oyo bakelami na lolenge mpe na elilingi na Nzambe. Nzambe aza Nzambe atikaka baoyo aye te. Yango mama ozolanda nga zonga na nzela, soko mimonaki deja okomi mwasi mobali zonga na nzela kokisa oyo ezali ya Nzambe. Bamama ya poto, bamama ya wapi tozwi bizaleli oyo ezali ya lola te, tokoma konyokola bamibali, tokoma komonela bamibali. Mama ntango Nzambe akelaki oyo ozalaki bongo te, zongela. Yango Bible ezolobaka la femme sera néanmoins sauvée en devenant mère. Mère wana ezaka kobota bana boye te, mère wana ezaka kobota misala malamu. Bamama toza na poto toza partout, tobota misala malamu, tobota lolenge ya kitoko oyo eza kosepelisa Nzambe. Tokomi na ntango moko ya suka oyo mwasi abebisa deja bavaleur na ye nyonso na nzela ya Satana. Yango toye po toyebana kosala mosala nkola tie na kati na biso. Tolingi bino mingi kola pambola bino. Toza awa mpona kosalela kaka Nzambe na kombo na Kristo Yesu. Okopesa so adresse ya église, kombo église, bato bakozwa bino ndenge nini? Kombo église ezali Bethléem, cité de Mandrango. Adresse na biso toza na Kingoi numéro 22, na quartier Kimbangu 3, na commune na Kalamu. Toza pe na chaîne na biso ya YouTube ezali Mandrango TV. Bato nyonso basepeli mususu basabone pe na chaîne na biso bakomona baenseignement ezali wana ya bamama
ya bato nyonso bakilti nyonso esalemaka bajeune neti lobi bajeune nyonso bazala na atelier na bango mpe awa ezali na esika. À tous et shalom au nom de notre Seigneur. Je suis le pasteur Godé Mavoula qui vous invite à venir à visiter notre page, notre chaîne de télévision pour suivre nos prédications, nos enseignements et tout ce que l'Éternel a donné pour l'édification de son peuple. Je vous demande vraiment de vous abonner massivement et je sais que vous ne serez pas déçus. Que l'Éternel vous bénisse parce que nous sommes arrivés dans des temps très difficiles de l'humanité et que le peuple doit connaître la voix vers ce temps du soir, la voix de son époux, de son maître. Voilà pourquoi nous vous invitons à venir très nombreux et visiter notre page de télévision Madrango TV. Je vous bénis au nom et massivement de partout où vous êtes à travers le monde entier. À Brazzaville, en France, en Guatemala, à Hawaï, à Saint-Michel, à Singapour, en Asie, Amérique latine, partout. Parce que cette émission, ces informations vous concernent tous. Parce que là, cela concerne les enfants de Dieu, les nouvelles qui vont encore transformer les gens, la lumière que l'Éternel a donnée afin de façonner les âmes pour les préparer pour l'enlèvement de l'Église. Je vous bénisse et je vous demande d'être là et de suivre ces programmes, car dans ces programmes, il y a beaucoup de choses qui vous concernent et qui concernent votre édifice. Oyo bokozali baku ya kolanda ngai moumbu nabino serviteur de Dieu Godé Mavoula na télévision na biso Madrango TV. Ba oyo nyonso to baza na Facebook boyeba na kokota na kolanda ba information ba prédication il y a ba vidéo makamu nyonso tout oyo tala lisanga to ba programme za ba pesi biso ba enseignement ya malamu et ko préparer bomo na biso pona kokuta na nkolo na sengi bino bokota ebele pona kolanda ba programme oyo et nzambe aza na rendez-vous pona kopambola bino na nzela makamu oyo.